Reste organisé. Babengi nga nde nazolakisa bino video parce que nga ma matière ezali. Je parle en tant que conseiller spirituel. Il est là. S'il est vraiment appelé manager de bazomema mwasi ya mosala Nzambe quelque part, bien aimé. Liwa ezali séparation ya trois corps: nzoto, molimo na âme. L'esprit, c'est pas l'âme, c'est deux. Liwa ya mwasi ya ndeko na biso, frère na biso, pasteur na biso Marcelo Tunasi, mwasi na ye azomema ye quelque na église catholique par rapport ya oyo abimisaki. Catholique, c'est l'église du diable. Position catholique, tout le monde sait bien, mais tozalaka na baréserve ya bamakambo mosusu ya kotake. Là, c'est un. Deuxième, limete oyo na bango oyo nyonso, limete na bango wana aza na rancune na basala appel ya désert na video. Comment mama na biso Blanche Tunasi akufi, ndenge bakodeplace corps boye. Balobi ya sika eye nini? Eye Greatness Congo TV. Greatness Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunanga nini? Makopinde, omonika ndo sabona na nzoto ya Ton George. Akaba te mokenda. Akotisa ko badisina afuta kwa ta chambre te. Na compte o se distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, bagag, bafilme télé-réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que vous avez décidé. Greatness Congo TV eza anglais ou English for you, je ne sais pas. Oh, totuseka na loko na rouge ting ting, tosabone na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bomona bagag, bafilme, baémission, biloko ya buzoba na biloko ya bien kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Okomona na droite bakomi na anglais "subscribe". Na français bakomaka "s'abonner". Tobiki musafini na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Ngata na aéroport. Ou non, tu voyages comment, tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Bella. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus. Vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur. Liwa ezali eloko mabe, ezali mpe eloko kitoko, parce que quelque part mokano ya Nzambe mpe ezalaka na kati, mais ezali basorte nini ya liwa oyo peuple congolais azali kokufa. Nauti koloba bien, moto oyo bazobundisa to moto azali rancune, soki baluki ye na nzela bapoison, bazwi ye te. Baluki ye na nzela assassinat, bazwi ye te. Bautilize bacollaborateur, bazwi ye te. Balukaka ye na nzela ya mwasi, mpo bayebi ke à travers mwasi bakobete kao. Ezali bien te mosali na Nzambe akufela mwasi, c'est pas normal. Lelo ndeko na biso pasteur Marcelo akufeli mwasi. Nauti koloba bien, mwasi akokaka mpasi te, ezala te brutalité. Mwasi alinga batraite comme reine, barespecte, alinga bacadeau, basurprise, alinga mobali azala tensionne vers ye. Mwasi batalaka ye na elongi, na elongi nde toyebaka adresse ya motema. Moto yo otalaka mwasi na elongi te, ndeni koyebaka aza na pasi, ndeni koyebaka aza na posa eloko moko quelconque. Mwasi balakisaka ye mbanda te, ayokaka, atuni wangana poso yo ndimi bakolala ye. Ono wana azali ka ex, tokutanaki, bakolala ye, baza bongo. Mwasi ata amonaki yo na foto boosambwasani, wanga nabimisa ye cousine. Po soki ondimi ye bakolala ata opesi kado avion. Limbisa bakolala elo mwasi. Lelo basi ya baministre mpe ya basali ya Nzambe ebele bazolala bango libanda. Bolimbisa nga naloba, nazala direct envers bino. Parce que il n'y a que moi oyo alobaka verite. Oyebi pourquoi bazolala basi ya basali ya Nzambe? Pourquoi bazolala basi ya ba soi-disant basali ya Nzambe na ba député ba ministre mpo bazwaka titre batie na bolingo? Ndeko, na bolingo batiaka titre te. Ana pasteur, ana prophète, na général, na ministre bakolala elo mwasi. Quel que soit ba vie opesaka ye. Okoya na ndako atiela biloko simbi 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 kaka asimbi bon non non je suis fatigué demain nanga mosala olali 3 heures 4 heures mobali tout peni etelemaka olali na mwasi oboyi kokushela ye okomi pede okomi grand frère na bango ba stress oyo encaisse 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 trop ekoki mpe koprovoke ye malade ekoki mpe kopousse ye libanda à cause de toi bien aimé. Ntango nouvelle eyeli nga na 2 heures wanasala bino live depuis ntongo, mais tellement oyebi kaka nga mosala eza tellement ebele, yango nalobaki na pokwa. Nouvelle eyeli nga 2 heures en tant que conseiller spirituel ici de nos ancêtres, la voix ancestrale ya République ya Afrique mpe ya monde entier. Ekomelaka nanu nga, ekomeli nga ah, mon spirituel esouffle nga etala batalisi ngai video tala ndeko mosala Nzambe Marcelo mwasi na ye bazomema ye quelque part, bazomema mwasi ya mosala Nzambe quelque part. Bien aimé, leo ezali séparation ya trois corps, nzoto, molimo na âme. L'esprit c'est pas l'âme, c'est deux, eza biloko mibale différent. Ntango moto akufi, nzoto ekendaka morgue, po ye akufi na Turquie, esprit na ye âme ezongaka directement pa ya Dieu suprême créateur de ciel et de la terre. Esprit na ye bakotie entre paradis aux enfers. Eza kaka na mokili, batalisi yo video ya mokili. Soki bolamu eleki, okoki kozwa chance oincarne. Mondimi akoki kobota mama wana, membre de famille akoki kobota ye, akoki kozonga na forme mosusu. Yo kolo mwasi, yo kolo ndeko, yo kolo mwana, yo kolo papa, kolo mama, soki omoni liwa wana ozomona yango mystique et mystérieux, appelle conseiller spirituel oye plus 243 81 330 54 38, plus 243 81 330 54 38. Liwa ya mwasi ya ndeko na biso, frère na biso, pasteur na biso Marcelo Tunasi ezali liwa moko normal te. Je parle en tant que conseiller spirituel. Il est là. S'il est vraiment appelé manager de Dieu suprême à consulter Nzambe, Nzambe aotalisa ye bato wana. Oyebi pourquoi? Si barankine d'abord na église catholique par rapport ya oyo abimisaki, catholique c'est l'église du diable. Position catholique, tout le monde sait bien. Mais tozalaka na bareserve ya bamakambo mosusu ya kotake. Là c'est un. Deuxièmement, limete oyo na bango nyonso, limete na bango wana, aza na rancune na basali ya Nzambe ebele. Preuve wana tomoni mwasi na ye akufi, sur 100% ya basali ya Nzambe baposte. Moïse Mbiye, yo poste te mwasi ya pasteur Marcelo Tunazi, pourquoi? Yo tobandi wana Moïse Mbiye ozala ni babengo basengo poste, mes condoléances wana osouhaite yango te, pourquoi? Joël Francis Tata, yo poste te mes condoléances to mwasi ya ndeko na biso nani pasteur Marcelo Tunasi, pourquoi? Bomi ntango bakoma mosusu baza ebele oyo baposte te, bozela nini? Babenga bino, bozela nini? Les hommes du diable, vous bino bona okutana na Nzambe moko na moko bino bien yango nayebisa bino na kati ya Congo mosala Nzambe abi aza moko. Un jour na otangela bino na sexe na bino, tout le monde batikali bafaux, baza dere na bamagie, bakabale juif, na baforce maléfique, baza dere na bascience occulte. Bakomi kopesa yango mona alobaki na bango, soki bozo se souvenir ba video na ba Nzambe abando frappe moko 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 frappe. Pasteur Marcelo, quelle distraction! Mwasi na yo kabwe telema telema telema, appelle conseiller spirituel Chinwenye plus 243 81 330 54 38 plus 243 81 330 54 38. Keba mwasi ya mosala Nzambe basimba ye pamba te. Est-ce que ofungolaki porte? Est-ce que okotaki na distraction? Est-ce que bautilisaki moto moko na eglise na yo? Tala yango na baangle mosusu. Même l'apôtre Jérémie, abelelaki Jérémie, abelelaki Nzambe na Jérémie 15, 18. Alobaki, Seigneur, pourquoi ma plaie était douloureuse? Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Nkolo arépondaki na 33, 3. Alobaki, invoque-moi et je te répondrai. Bana nyonso ya compassion, bozala ya Nzambe, bozala ya Nzambe te, ngai etali nga te. Mais je parle en tant que conseiller spirituel. Soki papa na bino aza na makasi te ya koyeba liwa ya mwasi na ye, bino botelema, botia ba moyen. Conseiller oyo nana azongi poto te, nana kini, toya botie ba camera église wana limite wana, botia mpe na ba camera basi ya mai 1 litre demi ya mai, bofuta nga tona na nga na biloko na nga misala, totie yango mpe na botelevise monde bamona. Totuna mai liwa ya mwasi ya pasteur Marcelo eza ndenge nini? Mai elakisa biso, mai ekolakisa biso mai nani abomi ye, mai ekolakisa biso mai soki eza liwa ya Nzambe tata mokili na nyonso tomona, mai ekolakisa mai soki eza liwa ya moto, mai tangela biso moto. Bien aimé, tout na bilongi na bakombo to emonana. Ngai na moto akosala nga te, moi bino to bapasteur na bino bilo ya dimi dimi, nalobi yango, bozwa video ekomela ye soki aza na makasi te ou soki ye moko ayebi liwa wana, wana etali ye. Mais soki ayebi yango te, eke azomona yango liwa moko mystère, bamaladi moko majeur ti ye boyebi baleli ye mwasi mpona barankine moko inutile, atelema afutanga droit na nga na ya plein église evandi, tobeta tikotaka. Nayebisaki bandeko ya nini ya église ya pasteur Baruto ya message du temps de la fin, so bomoni wana eza normal, mais so bomoni yango mystique na famille na ye biologique, conseiller la plus 243 81 330 54 38 plus 243 81 330 54 38. Yeba liwa ndeko na yo, liwa mwasi na yo, liwa mwana na yo, liwa grand frère na yo, liwa papa na bino, mama na bino, akufa ndenge nini? Omona yango misi lelo botikala bofele baveve, lelo tikala veve, lelo tikala ozanga papa mama, lelo balongolela yo ya motuya, ovanda canapé ozotala nga, tu trouves ça normal? Appelle conseiller spirituel Chinweye plus 243 81 330 54 38. Ozala na poto, ozala na pays d'Afrique, ozala na province, ezali facile. Mystique eza kozala eloko eza impossible, comme si yango possible. Nzambe na nga, Nzambe ya Seigneur akosala te tikotak tala tini te, futanga droit na nga, tia 1 litre mai, 1 litre demi ya mai na base, ezala kala ezala ya sika, benga nga appel video, napeta mot de passe otuna mai. Même vie na yo eza kaka liwa te, olingi oyeba passé na yo, obongisaka bambongo kaka boye, otiki motuka na parking, moteur ebebi kaka boye, yo moto obongisa badokima kaka boye, bapasseport elimwa na vavage na visa, osala démarche boye esimbi te, osala boye esimbi te, nyonso ozosala ekoma na suka ebebi, bambongo ezobunga kaka boye, obungisa basous-vêtement, obungisa yo ya yo, mambo ebebaka kaka. Soki eza lo établi, gloire à Dieu, tokolongola yango, topurifie lien, parce que Esaïe 25, 7 ezoloba: et sur cette montagne il anéantir les voiles qui valaient tous les habitants de la terre, les couvertures qui couvrent toutes les nations. Likolo ya ngomba azopanza bavoile, bacouverture, ngomba nde losambo. Voile, bacouverture ezali balo établir condamnation, réclamation, je m'excuse. Batiela bino lwa basi babota na ndako libala eza te, 5 à 10 ans de mariage, divorce na famille, bokufelaka basi, osimba 30 40 000, maboka etoboka yo. Soki mbongo eza te, ta baprojet, mais soki mbongo ye esilika, boko mosusu na tozala mbongo ebele na sali nini, maboko etoboka. Eza pasteur prophète te moto akosisa makambo nga, baescroc ya bamarabout, baquartier, bamagicien, baoccultiste, basango te, bakoescroke yo, babakisi yo na mpasi. Okeba, l'escroquerie dans l'internet eza ebele. Je suis le seul unique ya vrai vrai oyo abetaka tikotaka motu mpe azwi solution, ondimi. Opambwami, ondimi te, kata kovo tia basusu bandima yo. Etali yo. Yo nde oyebi position na yo. Je suis appelé mandaté du Dieu suprême, créateur du ciel et de la terre. Yo nde oyebi situation na yo. Ndadi akataki nde lie bakataka te yo. Lie bapurifiaka. Je vous avais dit à propos de Ndeko Matou Samuel. Nazonga moke baye batala ba video wana bamona. Et puis nayebisaki mpona kokata hémorragie ya kokufelaka basi ebele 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 parce que asalaki pacte na sirène maléfique, asalaki pacte na basirène moko oyo tokoloba te. Nasi naexplika bino bacatégorie ya bamama wana na mai. Toza na trois série ya basirène: toza na mami wata, toza na maimuna, et puis toza na moko na bombi kaka na toilette. Toza mpe na trois série ya baesprit maléfique, baesprit impire ya bosoto. Toza na madame Keke, sirène ya séduction, ya succès mpe ya foule. Toza na madame Jacqueline, sirène le plus riche du monde, bazalaka mona ss abelaka alaka na toilette. Bazalaka accompagné na bademo moko 12, babenga bango bashetani. Bango nde bakotaka basi. Yango ya des femmes bakomisa mpe mibali mpuisa likolo ya toilette. Mwasi, quelque soit douche na bino eza propre, kifsala besoin ya vase, ozala venger milimo ekotaka. Est ce que ozo comprendre? Ndeko wana Matu azalaki na pacte. D'abord la voix, faut yoka eloko moko babunda babenga ngo ongle, faut yoka chair de poule, c'est-à-dire eyembeli ya bamama ya mai ezalaki contrat. Et puis nalobaki azalaki prêt. Omoni bato mosusu bazalaka prêt na nyonso mpo na gloire na ye. Tomoni ndeko Moïse, nayebisaki bino Matthieu 4 verset 8 à 9, botanga Apocalypse 18 verset 1 à 2. Diable atelemi na ngomba, abi na yo: omoni nyonso ya mokili, naza prêt ya kopesa, mais à condition il faut exposer nga, il faut olakisa bato koza na ngambo na nga. Ndeko asignaki, azalaki prêt mpo na gloire. Yango bomoni stade de Martyr, podium, pyramide. Yango bomoni entrée na ye, ngonga ebeti trois fois, minde ekufi, pouf, basaleli trois parties ya nécromancie, tombo efongami, pouf, abstraction, bilimo ebimi, métaphysique elati nzoto. Nde batonzaki stade, bilimo, bato bakufa. Nde bazwi bafaible, bandimi ne bokanga makambo, bobomba video, babanda okufaka moko moko moko, parce que ebele bateki baâme ya réunir négativité, tout ya spiritisme, ya l'ensemble ya bascience occulte ebele ya monde mpona gloire, mpona gloire na ye. Ondimanga, etali yo. Ondimanga te, etali yo. Nga Nzambe alobi, naloba boyi. C'est lui qui parle à travers moi. Oyebi yango ndenge quand je parle, c'est la vérité. Je suis le seul unique oyo apesa la solution oyo Nzambe avanda, abenga mpe atinda. Tozongi liwa oyo ebuti kozwela biso pasteur Barote. Liwa esimbi famille Compassion, liwa ezwi mwasi ya pasteur monene, pasteur Marcelo. Telema, yeba liwa ya mwasi na yo. Soki yo moko oyebi, gloire à Dieu, mais soki yo oyebi te liwa ya pauvre famille ya bato, telema, église botelema, oyeba liwa wana. Koma basali na Nzambe mosusu te, siko boposte te, bolingi nini? Barankine ezala, mais ntango moto akufeli être cher, poste ye, souhaite mes condoléances. Bolingi nini? Bapele bokufela batata, baposte yango te. Boteyaka bato nini? Basoi-disant basali na Nzambe, bino mo bolingo eza te, bino mo barankine. Botika guerre na bino ezala loyal na bamoma ya bamatanga boye. Souhaite moninga mes condoléances, kopesaka position te, koyina ye ke yo mpe okozala parmi bato balie mwasi na ye, parce que vous êtes capable. Balobi ya sike ye nini ye? Greatness Congo TV. Greatnet Congo TV, abonnez-vous massivement. Greatness Congo TV. Biso yeyo na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV is a channel. Greatness Congo TV. Otunanga nini? Makopi nde omoni kaka ndosabona na nzoto ya ton George, akaba te, mokenda akotisa batini afuta ko ata chambre te na compte oyo se distrait na nzoto ya moto olingaka te. Greatness Congo TV, bagag, bafilme télé réalité, comédie ya vie de loin. S'abonner massivement na Babi, abonnez-vous massivement parce que bozala déçu te. Greatness Congo TV eza anglais ou English for you, je ne sais pas. Oh, totouche kaka na eloko wana rouge, ting ting, tosabone na Greatness Congo TV. Greatness Congo TV suprême, yo nde makambo. Bomona bagag, bafilme, baémission, biloko ya buzoba na biloko ya bien, kaka na Greatness Congo TV. Veuillez vous abonner massivement au compte na YouTube, obeti Greatness Congo TV. Omona na droite bakomi na anglais subscribe. Na français bakomaka s'abonner. Odobiki mosapi na s'abonner. Greatnet Congo TV. Greatnet Congo TV. Nga ata na aéroport. Oh non, tu voyages comment? Tu pars où? En Angleterre. Quoi? Est-ce que Miss Greatnet Congo TV? Abonnez-vous massivement. Bella. On a tous besoin d'être informés, mais dans un endroit sûr, afin d'éviter de fake news. Ne vous tourmentez plus, vous avez dorénavant Greatness Congo TV, votre média en ligne qui parle de l'actualité congolaise de tous les domaines en temps réel. Nous sommes sur Facebook, Instagram, TikTok et sur YouTube. Abonnez-vous massivement. Surtout, n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour ne rien rater. Greatness Congo TV, la grandeur.